laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana, na bondeli yo na fukami ye. Laissez, laissez, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana, gome gome il faut gome. Bafoti nyonso ya yo osala. laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Bon appétit, maman. Merci. Bon appétit, papa. Maman, je te bon appétit. Merci. Je vais me faire Non, non. hein? Mais non, yo pas ça va ça noter. T'es maman n'a pas moussa qui. C'est bon on est là. Papa, ça propre, on n'a pas moussa qui. Voilà, je vais pas ça vite. C'est fou comme ça. Oh, maman n'a pas moussa bassane. Moi, je suis un petit bassane. Je vais te maquiller les points. On l'a pour vous, mais le soir. Non, tu es fou. Papa. Sambela liboso avoka montablo yo so tiblo na ko so sambela. Ils sont pour nous aller. Tena lo bina ngaka. Ngayo. Oui, il va rater que moto, il faut m'y battre. Ils ont un mot quoi. Bon, faut ajouter. Pourquoi tu as si beau indéni? Anga kodi mikolo pa ozoka musangana ndako. Olia rasondo ozaye kolia liboso te kolia mekomi ya manevre pona nini boye. Nazolia pe. Ele liwana en tout cas ngote. Kolia moko ya manevre. Bolia otala osala boye en tout cas ngezo sepesa ngati kama ni ezo tunisa. Tala. Vie hein. Ezalaka moko soko kufi esili. Ok. Tu n'as mis battre là? Comme il va te rendre à biloko to tibiso nyonso tozolia ya solo na pe poison on paye côté poison to kufi. Et mutuna ça ina parce que ndenge nazo komona soda bibate te muko mususu na la sango e osanga tanga na super tena ki funa bibate la wana zana ngam ko yo wana vomba no osambela kikwedi bamakanisi nazo ebiso bandakala bamakanisi wana nyonso longola ngona motema leka mosuku eseleki okomi atomati na mbeto nini kusin kobaola balula dra kopupola mwinda na chamwe naboma te kana mwinda okomi mal à l'aise beaucoup. En tout cas, il fallait bolingo. Ça m'a sens n'a qu'un seul. Ils ont regretté trop pourquoi tu es bon qui n'est pas bon. Kwedi, osambela kati. Dimanche qu'on a randa nzambe. Nzambe azana kutuma masumu ebele to salaka.
mais tant yo sengi bolimbisi abosani nyonso yo za muta mokili ya sali bango basali mabe limbisa bango ma basali yo zomona normal moto penda boya koli da kata ndako na ngai angelo sa complot ba empoisonner ngana kufa mais omoni ke nzamba lingio nzamba lingio abimisi bango mposa basala ki yango mais nzamba bateli yo soko na kufa ki mbia na bikisa bana ina limsa woni so o waipe oliango te o waipe oliango te ifna kanisa bon tika babiloko wana eputu ngana penza naloba na kamwaka kala kala na yeba mama kamnyoso ozali koyeba ngo te ka lelo ndo yebi donc yo yeba yango déjà ngana yeba yango alors voilà et pas complicité ça donc c'est normal banga kulida kata ndako yo hein oyebi makambo ko oyebi sanga ite et puis bana ngai lia oyebi ko yeba ngana yebi yango na yebi sayo ezate onga yo bien na mama masasi bien na bolingo to solola keke eboy na hote unazali ko mituna ngai moko ponga za okende pa docteur na sia bota mwana ngai yo mais bana to valinga na yo nazo zwaze mité lokote soki na kena ngai pa docteur bana ngai na za bien nazo bota te ponga mwana za ko mituna est-ce que kodi vraiment asa ko miyeba te na miye bana bazo bota ngata ndako na miye ba na ndenge moi ça ila agisika aboti bana na mission ngai moko na miye ba ndenge na puis mon équipe on remarqué pas docteur le bébé mon de retard au vendinier si on va dans lia kanga limbisa bato nga docteur ba ina ngate ke pona yo mais zakolo ba pona ngai ngana zo ma pona ngana za komona ke nazana nga bien mais pona ni nazo razi me pa ina hote et pour que ça ngate ko zo razi me pa na ngate bon na ibso yo moko yebi en hote nga yebi on a partir ma ça c'était le bilinga itanga avant ko fa le bilinga ki na buta kite ya de go o le yebi on va fa wa yango makamsoke ese silia esi bosana et puis makambo na yebi ndenge nini makasi tangu dodo azongi yende mutamonte ga makambo makasi parce que tangu na dodo akite ya kidani boite bolingo wana na masasi ngafuna kangisa bongo mutela yake papa makambo okangisa bango wana eza nango te eloko basalaki yango nzambe aconfondre bango siko oyo okangisa bango mpona nini bazofuta oyo bongo soko nzambe aconfondre bango bango peni bana mokili te si babaka soko okangi na se okangi mpe ya lekolo mais yo tika nzambe nde apinir bango ke yo moto mokili namoni mpe na bomwana oza koyoka te fo oyoka nous besoin de maman parce que moi le rôle yi va pandia hein moi na yote moi na wana akili kwa empoisonner yo ako empoisonner parce que de botier mais bango ko ala bikila boti bango te c'est normal bango va empoisonner akoge ko so mwana nga osala bongo te et alors pourquoi nazo bano limisa bango lokwa baza wana eza satan ta kotelaki bango mopepe mabe kotaki eleki et l'équipe passée na bota bango te baza suivre on va indiquer que la bota bango te c'est pourquoi pas ça répondre pas qu'il est pas OK et alors pour soit avec sud qui gagne la bota bango ça tentative ya composer ngate namu sundenga ko lobate ndenga la nigite okamisa bango elongo na sengema bindi sala mais bon même mais qu'est-ce que tu as le salaire je vais vous foutre le lot ça va donc makambo nyonso ndenge eleki wana sokoka koexplike ngeloko te pardon te excuse te ozomona ngeloko pamba yo kokobosana eloko te vraiment nakobosana eloko nini makambo minene wana oyoki kosala dudu mwasi na kati ya ndako ya mobali soki lobotisa ebela bana ndenge wana ozomona ngo normal mpe moto mosusu te dudu ya solo moto mosusu te kaka koedi ozoki losala likambo ndenge wana na ndako na ye na mwasi oyo aye ya ndako papa ya makangu te bon ne me rappelle pas ce qui est passé na rappele yo te ndenge nini dudu ozomona te likambo eza grave namoni eza grave esili ete tosuki lobaki yango bana misatu wana ozobotisa na kati ya ndako ya mobali na ye lingi koloba nini donc azalaki deuxième biro na yo libela ozomema nga mpe na ndako wana tozali lokola camarade biso na bango dudu mi bakoki kokende otelanga po azo papa kindoki nini oyo e na nyonso wana vraiment na nyonso wana ozomona yango pamba bana wana awa te
Ah, bana wanati. Atako kujua kuno wana landaki na azalia wate na zoidi sayo. Na motema na ngai azate. Azako existete. Na hivi bangote. Na basalere wana soke nikuzoana no 90,000, soki wana kokokisela batu nyonso wana ndako. Na kitala salaire. Maman, nazo comprendre te ah relire à Ernie. Et pas vous avez l'air. Lobi ndenge moko. Donc sushi no makasi ke legi kaka eza kolia lo mususte. Lobi ndenge moko finalement. Hein? Nana bebe ki baba. Est-ce que papa oza penza tata na biso? Soka zaki tata na bino to landa ki epona ni. Na lobaki na bino lobi ke na lingi te bola na biso. Botika la be kuna pa na bino na bino te. Bande ko ni kamuni. Sans attendre sans nouveau na pierre na somba tali bana dendon. Naza na mbongo te nazo kenda faire étrangère pour nata suki salaire bima. Naza kenda kut na makolo. Bon sikoyo oyaki ne wochap so boloko ah. Oyaki wochap so boloko au faire souffrir biso. Et papa ko dire on était à l'aise. Et loko tout oza nango besoin toza ko zoyango. Lobi na lali nzala. Ni tete bonne volonté ya maman yo Laetitia Moussao. Nangaki na lala nzala. Ça va zonga les sous kuna. Zonga les sous kuna. Kasi yango ozotika kuna ndako. Ah boniko. Yango te. E bandite. Akobima akei. Biso mabumbu awe besana. Ba estoma na biso no se konda na ngobo. Lokola ba ko kota na ndako yo landa ikaka na pekisa ke landa ki papa. Estoma ko konda. Loko na Yesu Yesu. Mas ndo ndo meminga yango. Kotela toto sasa mna ndako ndo yango. Ni mabelo beba kite tenga mabeno meminga fanda. Ukomi kaka choba niko finga bakiti. Bakiti na fanda te. Bakiti sana mno kwa kuluba. Ukofanda te mabengi yo. Bantu kila. Ukofanda pia wate. Ah, pe komo na bino yebanite. Sio. Ndiko mabeba bakuleza beba bogala fanda pa mangumba swanga. Me baba uteza kitoko yoko landa hapo na nini? sana Kwa kufinga kenda kwa batu. Ndazola bano na bino. Tumesana na ngwa, tumesana na ngwa. Unabina kata munda kwa yana. Bino. Ayai kulba hata mpana. Loba na ngai. Alibaki hata mpana biso. Sasa mwa kwenda kama tena fina. Meka. Ndako mabeba bezo kufela libala ngona ngoyo kufela ndako mabeba. Baba zene makobieka ko ndima ndima mapambo mbesiko. Bako benga bino kuna. Na pasi. Bokufanda pia wati. Basolo batola ni. Banani banani tu. Banani banani. Bando ko tela ko tena ngala ni sokwa. Nakusilisa makambo hapo. Aitisa makamni, aitisa makamni. Mobali yo lula ndio yo. Mobali mapema bebo yo kufela nini? Kasi bokilo na yote. Bokilo na mbaya ni kwa nini? Azanga respect. Musa libala mbago bota na mobali sana mobali. Apotre mobali mabebo musa libala mobimba. Kasi mama na bino pe ndumba te sikala ndo batengo. Sone na bane. Kasi yango te soni. Musa mama na bangoto, sabi mama masachi. Na sabi na tina na bangoto. Na konde fa fa bangoto. Mobali na pa mabre, aitisa na bangoto. Ah, Sabi bangoto. Yoki. Taku mobali na hotel, musa tabi kitoro tena. Yo so na munoko awa yo. Na ndako. Okondima. Ufanda wate. Yala, yo nano lela ndenga briske. Nano lela ndenga kimkolo te briske. Yo na mtokolela na ndako. Pona no yebi ngate. Sasa toki eti Kota shamba. Eh bobi no. Kota bibi lo na kashi. Epa. Koko shamba Ndako yo fingo. Ndako yo. Soni Abi te. boite, toto msongo. Toko kota na. Moto mwe loko sala. Dudue. Mobali pa mabeo, azali kitoro te. Ba pauvre. Tiens. Nuna ngono lali bien te. Na ba désir wana mo le ngola mo ke vandi.
Oui, insomnie, mon collègue. Insomnie, mon collègue, vers 2h30. Ngapi kwa pongeza kina makasi na bamisala ningi za kibele lobiwana. Natari ka na natari ka bana sumi na ngapi na pongina yala ina. Oh, vandi bonde. Yango eti. Nous avons nos mille mon côté, vous avez bien dit. Et à votre santé. Tu peux terminer. Eh? On a mis la situation avec les liens. On met la calme. Nasa eloni. Pauliane. T'es late. Bon, on a pas oublié l'autre. Oui, mon ami. Mais on dit, on a comprendre, tu dis. Lui, il peut y avoir qui retard. Il y a un peu de bouton à pongé aussi la seconde ni sugini na zoe bate. Tout le monde a eu. Nous avons eu un retard mingi. Nous avons eu un retard. Les autres sont des gens. Tout le monde a eu. C'est que Moussa les a gagné. Lobi na zeli obi ke lobi film mo balaksiki na canal na tala kitoko mo ete yaki documentaire mo bo donc ezaki couple moko bamindele ya bazaki alokola biso mo sa mobali balingana mingi mais nanda ko bazaka bango mibale bon mobali ya mo sa mona ke moni ke ndenge mobala ke musala tikala ka ye moko albi ati boye mo ete asingaki na mobali na albi ba adopter mwana bazoki mwana moko tela bébé kitoko mwana ko banda zaki muketi azokola bazo filmer makambo nyonso yuka ba mindele ndi bazala wana en tout cas zaki bien mo été mwana ngoti akomi na âge penza ya mukolo ba l'accès ba 12 ans boy bani siko ko kipi makambo na ndako le msuma mabimi pe azosala ba misala bani en tout cas zaki kitoko mina sepela kina mo été ngaba ndo ngabia bandi kufale sonza zala kaka nazo bakutunga mo kana katanda kusonza zala kaka ngapene na tikala kana ndako boyeza mawa mingi so sonza zala kime na yebisa yepe na sugi awana zaire na yebite ai pana msuma kama ngweza la ate na programme ya film programme mesonzo programme ya film wa sur le bawal do banana so bandali soloti na sisi uzo yokana yote Eso. Tu vas aller comment là? So nazo comprendre o dia ninga. Nazo nini na tele na canal oya pona kwa adopter mwana yo komina programme film ni susu. Ah oui. Bon, je ne sais pas, nga bakutime mindele mingi landaga mingi te hein. Kana bakutime ya biso moko landaga makambo ba mindele wana bango zana bakutime bango biso peut être. Mais ça m'a bête nga na sepeleki na mingi vraiment. En tout cas so ba mesana kina mwana obike mwana ngonga komaki so moni mwana doge tellement ko mesana na ba parents doge mwana na bango ko bato nyonso bayeba ikaka so bato bayina ndo bazopresente kaka mwana na bango en tout cas moni so ndenge tovanda boye omoni tolingani na biso mais ndenge mpe tozobota te toyi ko adopter mpe mwana na biso te awa basala yango te fembo osala me moni mwana okundo kozwa yebi te soki abotama ndenge nini tutututu ezalaka mwa bacomplication moke na bongo bango basoki bayeba esika abotamaki. Je crois que oui, vous en avez des côtés. Vous avez des quoi bassi, vous avez des quoi mibali, vous avez bana. Tu peux prendre un enfant ou bien vendre ya oui. Oui, ça ne posera pas de problème. Ma famille on est bien dans un problème. Heureusement on a mwana ndeko. Tango koma bien yango yo ba famille ba musuba ba yaya ba lenga kuma yo ka mitema mabe. Malamu kuti bozo mwana moko bebi na bino te. Pokona kuti mutakutungisa te po pozo ba bien na bino mutakutungisa azate. Bozo mwana bongo te. Bongo mazoki wana zaki mwana ndeko. Bon, ce qui peut tenir azate, hein? C'est ça qu'on se l'a dit, qui me dit. Oui, entrez. Bon, ça va bien, on a le bras vous êtes. Pour le bateau, car le bien, ça a été le bas à salité. Entrez. Bon, tu
na mboka Sondo azate. Sondo azate. Uvanda ko. Doze la. Bueno, te van a ir. Si no hay visión, es delito, yo lo vi. Nada, yo no tengo que tener. Lo voy a mandar a la vida, pues, no van a saber. Yo sé que yo sé que van a ir, no puedo salir, c'est tout. Solo estamos hablando, no vamos a usar. Bande con algo, bande con algo, ¿ah? Bande con algo, allez, tu racontes des histoires. La sanité. Maman zela mke, so na wazo school. Kenda oyebisa yeke Maria Zawana na mwana. Na mwana? Mwana nani? Mwana na yeko? Ya Sonzo. Bongo ya mutu mususu. Sonzo salaka abe kuna tia botaki mwana kwa mukolo. Mais vous allez vous éviter ni. Moi là je vous placer. Vous allez vous éviter. Voilà, tranquillité. Il y a pas de. C'est la musique ça. Il y a pas de. Parce que moi ça. Il y a pas de. Oh, oui, ça va madame. Il y a pas de. Oh, oui, ça va madame. Oh, moi nani? Hein? Elongo ya nani? Sonzo ya solo yo mutu komo ko babongo ya. Okomo ko babongo yo mutu bebiselinga makambo kuna oyeye ko vanda okomo bata manandako. Eko suka ndenge wana te. Makamna ngese baby na yao na mwana oyebi bien bandaka kaka wana 20 ans mobimba ngala boti mwana otikinga osundoli mwana sima pe oye ko bala. Oyebi saki mwasi note ko zana mwasi na mwana. Ha? Oyebi saki ete? Na lobi mama limbi sanga nani makama ngoni na baby sela yo. A baby selinga ya nga makambo, a baby selinga ya makambo. Makamba ngoni ni ya baby seli. Makambo nini Sonzo makambo ni baby sela yo. Kasi lo bati tu ko batwe ko tano ni ko vanda kaka boye. Mabele. Kasi makambo ni baby sela so baby sela makambo. Siko makambo ni baby sela. Iya kana. Na ko yate to ko sisa makambo ndio. Poso ko ngadi na yambe yebi senga bandaka la so to fananga nayo, mo yebi senga disheko zaki na mona pono bombe ngadi ko munene. Kasi iya kana yebi se joti. Yebi sanga nini? To lo bandeo esile. Yebi sanga makambo yo baby sela. Ozokende wapi? Okende pa moko te? Lokola sina ya ko trouver solution ngai na mwana. Po nazala makambo mususu ya kobima wate. Ozoyo. On va vraiment mwana ko sitina 20 ans. Ozoye bateke natikaki mutu na pasi ndenge nini balesaka mwana ndenge nini bakipaka mwasi ti oye kobala mwasi mususu otie na ndako. Po ngana na sufraka na mwana ba pasi ya boy. Ndenge ngana sala ni. Luka solution ngana sala ni. Est-ce que ngai tangu na lobaki na kuva ngai? Nazalaki na mwasi. Nazalaka na mwana. Ah. Na balaka? Oh nani? Oh nani? Mwasi ngali boso yiga. Oh nani? Oh nani? Makamni le lekaki lobi. Pone wangana ki kuna te. Ozoya ko wangana lande awa. Eko suka wate. Bosala ngina makambo na lobi. Boniko. Yanga na zomo na ndako zalaki les denzo ka beba na lobi oyebaki makambo. Oh, ce n'est pas exactement. Pe oyebi sangati olali no pongiti ozosala sala basambla lokola mtazama maladi. Nakomgo ya ozo bata bana ndako yebisa bango na zate. Ozate Luke pa ya okeno sala bavali. Mais mama awa nde place pe nini ngana ko supporter na kama bana te. Kama bino ngana yebi yango te. Oyo ba zanga sonza balinga to vani abiso zana. Abali yoko. Akobala biso bibale. Kwa yebisa kinga te lokola yebisa ngati antoka ngana yebi kambo wana. Wana ta solution ngamba. Etali ngaite. Ngana zala problème moko na kulo ba. Ta zoblo. Kutsa ko. Akote pawa. Akotsa ona ndako. Akotsa wa te koleka te. Ekota wa. Te, bilo ekota te. Lero ndio kuliko bonde ngati fala yebisa ngava basala kabongo te sonza tayo. Ma. Kwana kukundi mamuta. Atabli kuna na chambre kuna. Atabli na chambre ya Rue Rouge kuna. Chakuna. Ah. Chakuna panda kuna. Mais ozoke ni wapi? Aussi c'est problème. Attends, loko na shebe moko wapi? Mais ça ozoke ni mosama kamutu ozoke ni wapi? Ozoke ni okuta ngaka kwa. Oya ko solution. Mama denda kunweza te wani foye bango oyo zanda kuna ngai esika bakuta na kuna soki na bakuva na bino kuna esika bakuza libana na bino kuna mutaza azana abe okene ko linge soko soko ko sala nini kuna okene lingo bota tina mwana
Oui. Eh, Massal. En personne. Oh, kasi tikala boko na ngani. Na. Masasi yo kamsa ngai. Kasi nini lisusu ko papa? Ero yo moko bika papa ndinga zalaka soka yo kuto lisusu awa ba problème kaka. Mais yo bosani kenga na vanda. Na yebi me mikolo loko aza na kanda foko zana no aza akoma mo bien quoi. Akitema moteme bon oko ya na bino. Non na yebi yela te. Na yebi yela te. Na yebi banda kala. Banda kala. Na yaki na mundeko. Na kata mundeko na ko tester. Na mera bimi. Na tete visera libosa ya bimi. Pera bimi na yebi ko tikali yo moko. Na yebi horaire ya papa ndinga mbanga bazonga 19h. Na yebi yango bien. C'est pourquoi na yebi ko tikali yo moko. Boni kasi boni nzoto. Bozo seksanga sikoni nga nazo tuno nzoto lo répondre nga ozo seksanga susu. Ah. Masasi. Enfin, au moins la génération ya sika, ou ya biso, hein? Les étoiles montantes. Tout ça c'est cause un problème ko bomba ngote. Soko bombi en tout cas, o ko bima kibeka na nino. Yo makibeka. Le comme opération c'est des problèmes. Il faut on le bango. La génération la biso ko faut le bango. Alors sikoyo po nalali muke na simba mutu nakani kuse nakani siyo nalamka boy yote na kanga boy mbetu yote siko na kombe nzoka iyo ndo sana bandoto nangai non en tout cas donc c'est bandoto parce que na zolo tanga c'est tout fait normal azande ko no moi siti polo tanga na za yana yo en plus polo tanga emso po ndenge ko sali malambo leki mais kamo mabena za nango te nzoto ezaka malambo ndoto na nini wana te ndenge zokazila wana te ndoto penza po moni tika na ndenge batata oyo babomba makambo me biso na ligne courbe tolingaka suite na mokuse en tout cas nazolingo mpenza masasi je t'aime mpenza nzambe kolinga yana le eza problème te nga mpe nalingaka yo mpo oza ndeko nanga mobali oza leki na nga na vai na yo tovandi bien nalingaka yo mpe mingi na ndenge alukuta te te nalingi yo mpenza na ndenge ya bien na ndenge ya amour mpenza na ndenge ya sérieux masasi voilà tikala ozosekisa nga te masasi olinga ngai masasi si je veux prendre mes responsabilités na ligne vraiment na zone na ndenge bien na ya na yo responsabilité en fait qu'il y a des circonstances amoni tokolaki bisika moko bon esengelaki na bengo yaya mais siko toyebani ke yo oza na papa na yo ngana na papa na ngai alors avec ta beauté je pouvais supporter na tango wana nde toaki mais circonstance ebimi donc naza obligé na déclarer ouvertement que en tout cas na beauté mo makasi je t'aime vraiment naza kolingo mpenza nanga te to bandeko toaki na biso bandeko te siko nazolingo masolo mpona libala ya ndenge bien na miprésente papa epa na biso mpe bayeba yo na ndenge ya sérieux toala baaventurier te totema na bacoin no siko nasepeli nayebi biso vérité masasi bongo siko semeki lipati otya ye wapi nani semeki lipati enfin omoni kozangi maloba ya oyebisa nga olingi nga nayoki yo mais siko osemeki lipati otya ye wapi ovandi siko mpo okitya mwa pema wana non c'est pas que nazangi likambo oloba na yo mais nazokanza siko nazokomoma wata mosusu na biso vérité nango mais nacontraine biso vérité nango lipati mieux vaut que tu lipungupungu mieux vaut lipungupungu le papillon papillon kutu ya lipapillon mais lipungupungu eza eloko mosusu bakangela soyi kol mais parce que lipungupungu kutu okokutya soyi olandi yango mpe etelemi kutu na nzete pa okangi yango mpe mais lipati c'est plus que lipungupungu mutulu eza likolo pa moyen donc navandi na ye mais tu sais ce qu'elle m'avait dit abi nanga non
Omon na lati na loti pardon na balakisi ngai yo muto ko bala ngai nzamba lobi boye ngane bisantuka ngana di makaboye te parce que po soki seigneur la kiso faut la kisanga pe mais seigneur na la kisinga te la kisi côté mon sens unique to di makango pesate ah tu sais ce qu'elle m'avait dit non tikana ko vanda bo yego la pe caractère na ngai ngapene ko la pe caractère na par pitié je l'avais accepté na sens toi pour le caractère na yango siko afanda ki pananga natali caractère na iba doit ça a résulté hein c'est plus que li pungu en tout cas donc ça mutu likolo ça n'a pas tenu mon que s'imiter solo wana donc faut mais na yoki mbali bosoka moi si mo kandi maki no vanda pas mobile ba yoko la caractère mais ngai vraiment yo moko yebi karati nazan ndeko na yo et puis natikali na sens wana ki ndeko na yo donc kuna makambo na nyoso te dara mzeba ndeko te yo dara papa mususu ngana na papa mususu et tu sais que non nazo lingo pena na solo non lingo pena bon et puis beauté aux anango je ne comprends pas il paraît on te clôturer pena bato kitoko ngo si kuna zo ko perdre yo te tu vois donc en tout cas yo penza yo basa elo livre mobimba yo ko sa pena livre mobimba pona makamba bolingo te nazo lingo penza je te dis la vérité maman papa yesu ko yoke makambo na ye ona papa Bon, dis, Sarah, j'arrive dans 2 minutes, hein. Chaki tonga na ngai yawa. Bonjour papa. Ça va? Un peu bien papa. Mais qu'est-ce que tu cherches là? Tonga, moko faina tonga ngo blues. Siko bouton à blues nanga. Siko maman place à Tiango. Place où tu bois qu'on a joué ba sous soutien. Encore vrai, oui. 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 Kubulukilanga kama kambo penza, hein? Bon. Maman qui est quoi? Maman qui n'est pas taillée. Ah, ça va. Quoi? Papa. Oui, les amis, Ezo préoccupé nga pesa pona tongi nango nini nanga. Nini? Bouton à jeep. Il y a blues, il y a blues. Non, mais tu vois, là où c'est un comportement de mingi. Moi, je suis calme, par exemple, mais il n'y a pas de visiteurs à Pampamba. Ça, c'est très bon. Parce que bon, papa Zate, maman Zate, allez, ma camarade va tourner là-dedans. Donc, on est là-bas, si, comme la fois. Et toi, au moins, ça va. Merci, papa. Faut continuer. Merci. Parce que moi, je suis à Bali, à partir du comportement de Bango, il y a un débat de Barbala. Moi, je voudrais que moi, c'est moi, bien. Ok, ça va, papa, merci. Merci. bandeko masasi olukilanga kaka likambo akei ku bandeko eta biloko boye ngaso papa ye okuta oya obendelanga ka change habitude bien ndenge oyaka vamboye nga na biso oke asalaka basurprise ya ndenge wana azongaka ye mosu ayaka papa bon lelo na oza olobite lelo toza na réunion na bana peuple de 10 alors nakoya lobite peut-être à 19h 20h bon soki mama ye abongisanga bilamba nyonso bien yo bien kotika ngo na pressing unique akei ku masasi arosalisinga baexercice moko vraiment akei taloyokaka kopine kofi te akei mpenza edémarre masasi pardon kende kaka pardon mokolo mosusu bokoya kotalanga tosola bien mais mpo na lelo oke malamu ave mpo na kobimisanga kaka mais nakokei tiko na quartier na nzela ndeni bana quartier so bamoninga baya kofundanga epapapako na porte na okoketika yo
So sekisa ngai. Matekaksa ekomi lisusu kitoko koleka ndenge bolingaka. Tia mateka. Aksa na lipa elengi bon. Tu andesenza nguza nani? Nazoka sa tokomi suka sanzati. Tuna watu beba badati. Tu charcuterie pende pesa sorti na chambre kuna. Você não na alimentação na coa? Aí foi zera cá com nada. Quando a mãe arrivar já não coi da cigarra com. Louco tá um zera na foto. Se tá ali pati foto zera foto louco. Porque a alimentação tu sumbe angwe belé a modelo ndenge ba salami ba jambon. Apa ba sala kango Oh, ils ont un local là. Les ennemis azali kolinga biloko oyo. Tout ça va comme belé na poto oza na poto te. Oza na poto kata kanda. Kuti za maloba zo mamu bimba senga za maloba kata ndamka. Kata ndamka za moko. Te po. Sini zai to ka. Dans le baguette. Vous avez la pote. Liaka. Quand maintenant la bosse na gwa biloko. Kitoko. Poto tozonga kalati. Bongo kalita ka poto on konyos. Kasi biloko toza koliati. Ibongo wana kitoko wa kusomba. Kasi kuzangati. Siko tozangati. Natubel kamoko tunati. Toza mama na mwana ndio to yale. Foto yoka na mama te. Tozosoba ka. Tosoda bongo pana. Toza mama na mwana. Makamnyo soni de kakwana. Tiga mukaka. Nzaka kwa mbula soki beti sila apeti. Na bien. Usepela pina dudu mobile no. Usepela ni. Bon. Usepela ni. Usepela ni ko. Ebo ça va chouette. Bon ma place au poney les êtres quoi doubler moi usepela ni. Mabe wa dudu amabe. Dudu mbele kitoko ndengo na za mabe. Masi dudu. Bon soki dudu sala kama be point basi balinga kale.
ngona kama mama masasi muzanga ndaka libala kanisa sikoya sana ndako libala pezana yako linga dukla boti bana misa ya basa mabala ngombe makamsu asa ilengi te ba mitoko aza kitoko mbali na ye yoka boya abungino te mama nkemongo na bana boya mbali na nga bungino te boya na mbali na mbali mama ndumba nengwana bota bana bazamba nyoso bana mobele yo lingi pendo to bita pitolo yibona akubonga na ye kaka makamyo so kubonga nango anda kuna nduma be oyeza kozanga nde liboso tozalaka na mbongo na biso ebele te okazo ba diplomate mpona makambo akala ezalaka boye te sikoyo makambo echange biso ozalaka na mbongo libo wana ozomona soki alati bakobanga ye mbongo wapi mbongo mpenza mbongo ozomona makambo ngala linga epano te donc yo ozoprofite obetelanga masolo soko mpo yiba okataka so ebelebele nakati nabakisika moko te bongo natondaki ebongo lini kotondela na sani nanga na sante nanga ndongo otondela nango tozosola tozolia biso mbale beta masolo ya mosika soko oyo ya masasi lipasiakako oboya mpona olinga na boya abongi no te kaka mobulu basi abotaka na oyebi yango ti ngako muna ye na nsima na yoki masolo yango kaka yo ndofanda na ye mose namba te persevere kaka boya na ngai te yango soko babi il faut pas désespérer nde bayemba yango ezofamela na libala nga na se na misien te mboka nyonso tokenda tika soki mbongo kolia eza lelo te tokoyokana te balaka lisusu we bongo tokolia nini malgré bacommuniqué wana bapesi na radio na télévision balaki tozosuna eloko te kalobi lobi mbongo ngo otikala ngo place nini mbongo ekomanga na ndako antokanga na ndimi te likambo bato bakolia nini na dudu tokolia nini tokotala akotinda bino epa michel asopeki susuki wapi tokota oyo yawa ya poto mama oyo biso na poto tosakani nango oyo yo na mwasi na boyokani kaka so boleki to oyo na poto tosakani nango me bozalaki na poto eza poto te na Londres fiston bank epa na bango yango na yango na Bruxelles eza ndenge na bino eza ndenge na le ménage joli kaka yango na yango eza batindelaka bino yango eza ndenge na toye na France na référence yango na yango te masasi zwa ndango zelanga mona kanda ponelwa moke oya masasi ekoki yo eliaki te yo papa mama ozolia bongo ya lia susuni kokufela nanu kolia te yaka nanu toyokana bato tokolemba nini wa lelo matembele kutu lelo te nakolia yango te komeli bato mikolo nyonso kaka matembele na matembele bafanela bango bien kuna masasi chance kuto ye chance oye nazoyebi soka ndenge wana ngai naza mama mobimba na ndako te mpona lesaka mama oyo atelemi na papa oyo likolo nyonso nabimisaka mbongo kaka opano sa bongo lesaki biso olie te moke wana kaka nazwi ekomi lokola nazozoba lisusu biflata olie wa te nateki babiloko batoyi nanga bambu likolo kaka nasomba biloko baliaka lelo nakobimisa mbongo te papa oyo abimisa mbongo tofande liso bien bon mutu soki asengi aflate biflata tikana ngula nazana nguna te papa bon on a payé ou pas bato bakolia au moins on a promis pour demain papa so lelo tolia te avant-hier avec assurance bato balie te nateki biloko kaka ndenge olobaka wana ye alesi bino hier mêmement lelo bobandi koflate bagato lisusu naloba wana alobi oyo nakabaka te bo sikoyo je ne comprends pas papa bato bavandeki na bango bien epai ya papa kwedi meme aza papa na biso aboti biso te efalaki kotika na yo kaka tolinga toprogresse mais mpo na nini oke koloba na ye vérité ke biso toza bana na ye te toza bana na yo pourquoi oke kolobimisa vérité wa mbongo mpe azangi nango te c'est une vieille histoire vous ne pouvez pas oublier vieille histoire yo kanisa eke ndenge tozali kolia bien kuna tozolala kuna soki yo olobaki ndenge wana alingaki apesa mbongo apa antuka zwa mbongo nga nakola na botaka te zwa na yo kaka paru tikilanga bango c'est ce que tu croyais siko tozoyawa ici y a pas d'assurance elongo ezolakisa ke toza bien na famille na ntongo nyonso baveste mbongo yaka te na baveste wana naboya baveste papa yebaki okodédommage biso okodédommage biso ici y a pas d'assurance otalanga kasi makambo olukaki yango iti tokolala na condition tokolala wana te bafinga ngai biflate kokodi okwa na raison kokodi oka raison maintenant ya kokima elombe aussi
Mais c'est tout de suite à ma cour au yadui. Na vie na ya ki mukolo ko na yo bien. Ozole ba biloko nyonso bien ozokola ti. O comme na vende ça va le beau. Papa no ye wana pauvre wana. Qui peut l'accepter? Pourquoi qui n'a pas raison? Raison. Mais l'homme maintenant. Na ba cour wana à supporter tes sikoyo qui a comme a maman na pauvre. Na kuta na didengo maki me dit maintenant que non. Et l'homme a comme na isango. Voilà. Moi na comme na abimi sango ya kimkolo weza ki préviter na vie na ye alors quand tabi masuki nani so commissaire de zone quelque part ou bi wapi soki ministre zone mais a comme sango brusquement au dédommager biso ça n'est pas de moi ah ne be kitoko te Masasi ozali mwana mobali okokola il est sûr et certain tant que vous avez moto, reconnaître la situation, connaître, hein? Ne détrompez-vous pas. À reconnaître mon sans effort. Connaître non, vous allez moi na mobile. Attention. Naza mwana mobile. Kasi ngai. Na ki mwana mobile na ngai na kondimate na bota na Brazzaville. Na bota na Gabon, na bota na Afrique du Sud na Chine, na kende wapi. Nga na kondima ngote. Et puis na bota na banane. Moi si ya camarade na ngai ngana bota kana ibana. Kasi kama mtu apete angala lubaka. Ndako libala. Moi c'est votre ndako. Et ceux qui zala qui moi ça ba boya na l'ami là on pouvait me comprendre. Mais azana ndako libala yo zo que ne peut pas ami wana bozo kutana pe papa. Mais ça c'est être sorcier. Mais misatu. Mais misatu. Ezaki habitude. Mama la bino pasa ki mobulu. Nakati ndako mbala kuna bana misatu. Soko koti likambo ngabela. Soki pa ukabela ngape soki etali yo pe. Gato pe tondi saka. Ayo pozaki vigilante te tika kaka. Na vigilante que ndanda kesi wapi ko. Mais azobota zokonde yo bozo tika kaka ota eloko moko te. Papa na bino kwedi wana mwasi nakati ndako mtu mso azobotisa kalana zalaka wapi. Abino bino ba mibange. Ndenge na bango moko. Ndenge na bango. Ndenge na. Mwana kama normal. Ndio ndio kila makambo. Na répéter moi sina ngako lesa mimi. Lesa siku ndako. Sana lobia. Na lobia masesi pas zo ko lesa. Alesa kana na. Kuna mwana kama bosa. Abino ko. Pona gato kama mongo wana. Gato ni bon bilo bolia kilo. Acha munoko ha solo ezate solo gato ezate na munoko. Bifuna tape. Ngala ko lesa sutu te na kuteka pele ko mo sutu masesi. O teka yo mo ko chenet. Ngala ko teka sutu. Oh na tikela kwa bwana. Maman, je me délai. Oh. Je vais monter là-bas, je vais battre là-bas. Peut-être que je vais me bol. Peut-être, c'est une bête. Yes. Sete. Papa, comprende tudo. Aí, não dirá que comprende. Tudo que sabe aí, pai. Eu já vi de pique. Aí, bico. Bom, nem eu sou canguisa. Eu não estou bem. Se ele o canguisa, você está o canguisa. Oh, eu não vou ir. Papa, não estou bem. Je suis perdu. Sonzo. Sonzo. Sangue. Qu'est-ce que... nalingi nayeba finalement place na nga na kati ya ndako nakomi kovanda lokola ekeko kaka ndenge wana donc ozolinga kositue ngai te nayeba place nini nga nazali yebisanga place na ngai Mais maman, quand on nous comprendre que tu place nini yozolo kwa lisusu. Donc c'est bon on a place na ngana tikela yo. Ko place ezaka moko. oyambeli yango wana yo za sonzo nakanti ozokomprendre ke mwana kotikala yo luka moye na yo natuni yo estce ngai na pose question na sonzo to na yo za sonzo ata ogangi sonzo azali wana te mpo apesa ngai ya oniko Marie mabele alobi mokeme alobi très bien. Il faut yeba que yo ndenge ovandi wana ozali cause ya chute na ngai soki ngai nakendaki alongwaki na couvent eza mpona yo faut yeba yango bien soki ozotuna ngai position na ngai napesa opposition ozali kobuka oyo olonaki c'est tout. Je n'ai pas de position à te donner.
Oui, Premier ministre, ce n'est pas de ma compétence. Ozo comme Sanga, Ozo Lobanini. Ngam to la longol si on a kufa. Bon ngam dambeka ki na makasi. Ah? To na kanga ki na nzoto na makasi po ya kuboti sanga mano ya kolobanga biloko bisenzi wana. Yo kolobanga ndenge wana te. Mutazalaki abe ya ko koya soko ya lubino yipo boyi. Bongo boyi te. Boniko. Tala kolukate opesa ngakanda pona ko kwelo wana ko yebo we ko yela yote ozo yo. Ha ba kwela ka batu te, zanda ko batu, ba kwela ka batu. Ndako batu ngande nyama ko. Ngande nyama. Tala suko ye. Eko suka wate sonzo. Eko suka wate lokolo lobi ngana za nani cause ya chute na yo na kuva. Ndeto ko continue. Soki ngai na lomweki na ministère na ngai c'est à cause de toi. Parce que ngai na jiraki na banda jeunesse na ngai fona servir nzambe. Mais yo soki zabolo nini olataki ti oyoko tromper ngai. Ozo kam sangai so. Et oye li susu 20 ans après oye li susu. Ozo kam sangai. Me dire encore des histoires. Soko zolo banga ndengo na zoma net mutu moko zanga bongo zanga mayele yo. Ah. Position na yeze pa na ngai te. Tuna nzamba biso position na yesu kinini ya lingini. Ngai te. Mais ngapi na soka bongo 20 ans nyoso na ya soka na mbali te. Yo le baloga batu mususu je cherche le voisin moyen pour surmonter telle crise. Biso ba crédit le bakanzela na biso dali yesu c'est tout. Luka yesu luka ba zairo news bakoma ko lo bala yesu bala yesu. Tini ko luka yesu bala ye. Maman. Je crois que je t'ai bien répondu. Luka yesu na bala yeko. Ya boya kana yete. Tala. Lokola pe olobi bongo nazokende. Menga ye baka ngo bien naza machine te pona ya kofanda na botela ka bino bongo na ya kopesa bino ba cadeau bongo 20 ans après o kendo bala wana. Bowela ko kuleta ba wax te. So ye ba wax olukate olo bisanga ba mena siko titie sans. Olukate olo bisanga makambo mosu. C'est un pas ne partira pas ko kende te. Na sale ya pona yo son. Ozoyoka? Soki pe oza ko mériter ba punition mosusu ezali kaka pona bongo masumo yo sala ozoyoka. Na kokende na mwana ngai. Azoke ozo bilamba toke. Akokende te. Mais finalement, maman, on va noter cette amsana qui chante un petit qui est sous calenda. On va chaper monoko. On va chelanga monoko. Ngande on va chelanga monoko. Mais papa va l'accès ngayo, tu sais de côté qui part boinga tandinga na kende sous. Yo so ko na wana. Tikala kakao. Lobaka kangai yo kaka ngai maringa mtra bota ki yote. Mama tu bete. Yo sonzo tikala malamu. Mais yeba ka bien ekosuka wate. Sans effet. Te na tribunal to ko. Akokende te. Na ko porter plainte ko yeba malamu. Soka suba problème na. Kene luka ba église, azali na ye. Yesu ya za partout. Kene ko luka ubala. Quand je fais pas plus ça, il Comment? Ma belle, moi si oyo. Marie. Tango azali kwa bazoko kombola ndako. Atukulanda ka koko na ye. Koko nesiko asili ko kombola ndako ya tikali kaka wana. Kende jusqu'à 19h zaka wana. J'étais obligé de te kotika et voilà comment les histoires se passaient. Parce que yo ka pe masolo te le musu basi mo baba basi musu ba mo bakende ko tante ba mesela bi. Et kombola ko nesi azongi ya vandi kaka wana. Ce n'est pas possible. Laissez tomber, pensez la wana, laissez tomber, pensez la wana, laissez tomber, ezaleli wana, na bondelio na fukamiye, laissez tomber, pensez la wana, laissez tomber, ezaleli wana, gome, il faut gommer. Bapoti nyonso ya yo osala laisse tomber bazela wana laisse tomber ezaleli wana na bondeli yo na fukami ye laisse tomber bazela wana laisse tomber ezaleli wana gome il faut gommer bapoti nyonso ya yo osala laisse tomber laisse tomber ezaleli wana na bondeli yo na fukami ye laisse tomber bazela wana laisse tomber ezaleli wana gome il faut gommer
Banzela wana laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana laissez tomber. Ezaleli wana Na bondeli yo na fukami ye. Laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana laissez tomber. Ezaleli wana Gome il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala. Laissez tomber. Banzela wana laissez tomber. Enfin, nazolinga koumela te nayebi ndenge nini palango ezali omonaka mwa moke kokr aye lisusu c'est des problèmes me naye au moins koyoka suite na nga suite ya demande na ngai nalobaki nayi nabala wana ndenge ya solo tolingana na ndenge ya solo soki meme oza na doute me nga nalingi yo na ndenge ya solo nayi nayoka nanu suite ya demande na nga Masasi. Oui, qu'ils ont problème ou vraiment ils ont problème nene. Ndenge zolo bango wana je veux bien nazo comprendre. Est-ce qu'ils ont aventure té? Enfin. D'abord, nalingi nanu ebisanga. Soki ozali na engagement quelque part, sois franche, akoyebisanga yango. Soki oza na engagement, nazala contraint ya kotika, na po insister te. Pour que tozala mibale to misato. Non, moi je veux pas des aventures. Alingi tolingana solo. Tosali bala biso na ndenge ya bato moko ya sérieux quoi. Hein, nalingi aventure te. Oui, Masasi, likambo yango ezolekelanga tellement que nazozwa ngo neti mwa ndenge wana ndenge wana. Sino te nga azanga baengagement te. Azanga baengagement te. Azanga vraiment naza libre quoi, naza engagement te. Endo moni eza problème moko très sérieux. Nakoki kondima nanga mende sikoyo yo talaka nazobanga et puis osanga baaventure après epesanga soni d'abord. Likambo aventure eza wana te. Eyebani ke toza bandeko te. Yo oza na papa, nga na papa. Ndoko oza na engagement te. Oui. Parce que toza bandeko te. Yo oza na papa na yo nga na papa na nga. Mais je veux que tosala libala biso na ndenge ya malembe baparent bayeba te. Parce que baparent bayebi wana dès le début là omona direct balinga bakata biso bamakolo melingi bayeba yango te tovivre na ndenge wana tosalela na ndenge biso mibale tokolingela bango basutuka après nalingi na ndenge ya bien oza kitoko nga mpe naza oza kitoko nayebi yango bien oza na beauté na yo mais bolingo eza na liboso beauté te eza bizaleli ozomona mibizaleli ozomoni yango déjà osovivre yango déjà namoni yango ntina vivre yango mende. Il ne faut pas que vous décevoir après ou bien. Non. Vous savez, non. Pour nga monde naza penza soki obi ko sangelo mwa mabe na komi boma na nga pour nga pe un côté on na sakana raté. Nga na mi ba aventure te. Hein? Enfin. Ko wana ndi futu kindi netoke na zone bon tout ça ba parents mo ba yebeza te tout ça en cachette ndengo lobi. Ba yeba. Pour un problème il est ka qui sont na ebisi papa mais les a problème moko qui coûter biso très cher. Je répète ba yeba te. Ba yeba te.
Oh Nino. Oui, noir, oui. Maman muscade, poso muscade. Na écrasé qui ont oublié. En tout cas, pour dire comment l'équipe en d'accord. Papa ça muscade, poso na. Hein? Na la mbeki blo. Ngai te papa ngam na lamba qui ont. En tout cas, comment l'équipe en d'accord. Non, moi il va vendre penser les sous-soutés. Monsieur moi le ngolo baté vraiment na kata ndako. Et là on dit non, on va retirer la carte à biloko biso sous-solia. Pour la poso na ko biso boy. Biloko lelia. Lelia. Bon, yo ça ko yo zo le ngane na l'équipe lo mususu. Hein? Na bisa ki bien d'autres za nga moko za moko oyo. Il faut na battre la ngo. Comment l'équipe s'appelle? Na comment l'équipe pourquoi? So na confier de wazo ça bato pas famille na ngai. Oh ko fela na za important na famille na ngai. Kaka dini ni yango za poso muscade. Bon la bon na swani. Bon ata bomba ba zaikwa. Mais so maman ba lingai ba bomba ba eba kitina na bango. Mais ngana ko bomba siko pona swani. Ba fandi awa ba le na ndako na ba ko la kata ndako na ngai. Metana ba bomba ngai ezaki basaki makasi moko te. Okomi ko leki sa ezala ngungi aleki. Okuna muka mmango kanza muta moni soke nini? Ela na même pesa pamba pona ni ko nyoko na ngabwe. Ko nyoko la bila mi bate. Komi bate la onda ndengwa. Ba ko na restaurant kasi ko lia na ndako vous allez calme maman. Mais yango na lobi ka il fallait que ate bima na kino le restaurant. Mais loko ni so yeko le. Na teki vlo pona tia. Justement, on a dit à restaurant. Na kina kata restaurant si on a passé commande. Na vandi pour servir ngai. Na moni massage ko na sima na côté wa. Oh. Alungana ko lia na kata restaurant na susu. Bon restaurant ça la ka moko. Mais na moni massage na kata restaurant. Mais ba restaurant c'est belo ngai ko changer okay. Ya wana zuki na ndao. So de na restaurant. Maman, dans le même restaurant. Yo kono lekisa mingi penza. Soki boye tenga na kokende. Poza pa yo na yebi. Yo anti ele oli tele ko baba. Mama ya kasi de mama. Mama ba ni lo susu apotika la yo mokote. Ngana boma. Boni wana mama ba sasi, o seli tu opa kende comme ça tika yo moko. Bon ba bio. Eh lo baka ke ngana na teki kiss na kati. Mama. So tika oganya bio. Mama. Na oganya mpona so. Tukazana mwana. Ka bon ya pasi. Ya wana bina kokende. Mama tika. Na olia pesu bilo. O tika na buldi. Na olia mo pesu te. Ato lete tani ngati. Comment est-ce que ma classe pourquoi? Tiens. Papa. Tu peux être comme ça? Non, papa, vraiment, ngai naza vraiment dessus na ma comportement na kati ya ndako. Eh papa, so ngana ndima iko ya kuvanda awa zaki na insistance na yo. Ngana ya kuvanda awa. Nza biloko ngana lambi, hein? Na boya na kokochelo kwa mabe na kati. Donc vous avez na confiance na ngai te finalement. Au perdre confiance na bato so ndako atanga olingeta ko ndimela ngate ngana ko bomona pona ozo intérêt ni. So na zabo lelo za poyo mtu salinga ke na zalabo. Hein? Donc aux en a peu du cœur de papa, ils ont malamu te. Ils ont de la bilongo. Ngam na lamba ki yango papa. Mawe na toki. Papa, ngam na tokela ki o mai, ngam tuna chile ki yango na chaki yango na kati ya frigo, za ngam moko. Eh, papa, eza bien, ngam na chaki yango. nakoki komeka mpe soki olingi vie nayebisaki yo mwana vie eza moko soki obateli yango te basare nango bato mosusu que papa vraiment ozongisa ndenge ozalaki kala esprit ozosala wana eza esprit mo malamu te papa il faut ozala na peu du cœur il faut kozala trop agité te so problème moko eye problème wana eyaki masasi peut-être azalaki trompe eza satan moto akosaki ye eza problème grave te ke oyo okoka ko eza grave oui eza grave mais nzambe alingaki te ke okufa yango atikaki yo na bomoi donc mikoloba te ke vi na yo momondo ozalaka na kobanga na ata kutu mama lelo akei otie mosi mosusu na ndako okobangaka puiske eza na moto ekomi problème moko psychologique eza malamu mpenza te ça va naolia et puis papa na ngai nayebi soso problème wana azalaki nango mpona na ngai naza fiancé nango na mutu moko na ngai na olakisa fiancé ozwi fiancé
Ah, mais c'est bien, ça va. Il faut balader. Il faut balader. Justement, au moins, mon colonel m'a dit qu'il y a vie d'arriver. Bon, qui est un service express. Ah, bon, au moins, papi, on est dans Batine va venir à Londres. Mais papa, on a un avion, mais on a un avion qui est couvert dans un service express. Ndé na yoka iba ipsenga ba camarade bien kufa donc et ça la randisute. Kala wana zali ba détracteur. La vie d'arriver ça wana bleu outi na Londres voya comme. Ayo di pa kamana pa passe et voya pour la batini. Mais nem si vient au bia tala mwana ngana. Kini service express wana ezami ba na ça hein. Vous avez bien. Nazuka. Bilo kiza ko ya ba conteneur yela raconte. Ba voiture yela raconte. Ba musicien sur ba musicien. Je vais aller kuna la kuti pepe kale ya kiko dina bilo na e. Même ba idée mi ça on a beaucoup la tête ba vous avez beaucoup. Ba musicien ba yemba kala kini service express pam. Bilo na wela kuna même ba na njiri ba kombina ba wela. Kula yebisinga ekufa ngamo na bi ah. Etanzi atinde biloko ni kuna na kati bon ekufa kaka batu plus muso ko batu muso biloko yaki plus muso batu muso ah ndoka batu tema mabe. Ba seli ba agence sika. On est basa la concurrence malabu ba mu combattre kini service express. Ah wana za malabu. Par un César, mon père, dis-moi, mon akini. Les Aramundele. Non, moi, c'est ça. Que moi, je vais na mwanda, il y a un baby quoi. Mais j'ai là, je suis invité à un on a comprendre ce problème, mais ce problème, on a un biso, il y a bien les années. Il faut qu'on en a peu du cœur. Il faut qu'on en a peu du cœur. Moutou a salué ma bé papa, sambe la pona yé. Nzamba a confondre, ma bé soit salué. Il faut qu'on ait pardonner, qu'on limbisa. Hein? Ce qu'on l'imbécile, tant que vous avez sous ma benzamba au bundelo la place na yo. Ou les que yo moko salaka ou manquer peu du cœur za malamti. Mais au bout santé hein? Non, au bout santé papa. Tu vas t'acquérir un service baillé. Oui, c'est dans l'agenda na au sur quand baillé. Non, ce soir. Bonjour monsieur Koudia. Azali papa, kota. Bonjour, monsieur Kouedi. Bonjour. Mais vous avez un point. Bon appétit. Mais vous avez un Yonani. Eh, pardon. Mais Mindodo. Laissez-le remonter. Maman. Laissez-le remonter. Mais la salle n'est pas tonton. Hein? Oh, papa. Toto bimisa ta mouchoir à pamba. Papa, nous n'avons tout cas si ça paie du cœur, papa. Hein? Ah, en tout cas. Monsieur Kouedi, c'est maître Sanza. Je suis avocat. Mais alors, vous avez un problème hein? Monsieur Kouedi, d'ailleurs, côté à l'aéroport, dans la Makamoko Solanayo. Enfin, je ne sais pas si ça vous dérange. Moi, il y a un bango qui est là, quoi. Mais il faut dire que vous avez été sur le film. Asuka yena likamuzile uyo kanikamu yeli yote. Babani baba mimi kutamiswa. Papa. En tout cas papa, oh ils ont la passe hier. Eh. En tout cas. Mais voilà, azo koni kutala ngaka. Je peux me mettre, je peux me mettre. Koiko vanda. Merci beaucoup monsieur Kouedi pour m'avoir reçu. Monsieur Kouedi, obi muto. Moto dans la photo, non bien. Mais Corodio, non? Corodio. C'est un garçon que j'ai élevé ici avant d'y Colélia. C'est mon client. Client. Relation inexacte entre Yolaï. Ce sont des enfants que j'ai élevés ici. Mais la boîte à bangoté, la tine ne peut pas c'est tout. Et ça fait combien de temps il a vécu ici? Est-ce que vous me comprenez? Ils sont nés ici dans cette maison. Mais je ne suis pas le papa, je les ai renvoyés. Monsieur Kouedi, monsieur Kokodio, qui est mon client, est venu me voir au bureau. Il s'est plaint de la façon dont vous contestez sa filiation. Et alors, si ce n'est pas mon fils? Et après avoir longuement bavardé avec ces derniers, celui-ci me dira qu'il est né dans cette maison, il a grandi ici, il a vécu ici pendant plusieurs années, et ensuite vous avez cohabité avec sa mère, monsieur Kouedi. Donc on a tout face à face. Je préfère que vous m'apportez toute la lumière à propos de cette affaire. Donc, si moi, je suis nécessairement face à la, moi, je
So, moi, neveu n'a beauté dans c'est ton fils? Mais monsieur Kwedi, moi, on a beauté dans si moi je suis présent dans cette maison, donc c'est moi dans nécessairement. Même madame, moi, de cousin d'ailleurs. Tu acceptes au moins que c'est ton fils légal? Mais ma femme m'a dit que, avant Koufa, et maman m'a dit que ce ne sont pas mes enfants, je les ai renvoyés chez leur papa, leur père géniteur. Monsieur Kwedi, droit est allé domaine, vous êtes homme d'affaires. Mais je vais t'expliquer. Hein? La personne, on n'a pas de preuves. Mais elle m'a dit ça. Monsieur Kwedi, pendant que cette femme-là existait, il fallait intenter une action de désaveu moyennant un certificat de stérilité délivré en bonne et due forme par un médecin, monsieur Kwedi. Mais elle m'a donné cette information juste quand elle mourait. Comprenez? Mettez-vous à ma place. Maintenant, si je peux avoir un témoin où? Monsieur Kwedi, d'après la latitude, moi, on a voté dans le soit c'est-à-dire 4 mois. Pour déclarer d'office, moi, on a mais ça, vous évitez. Il faut qu'il y ait des preuves. Monsieur Kwedi, en tant qu'avocat, il y a quelques détails pour éclaircir la situation. Que dit l'article 591? Vous me posez une question. Cet article dit ceci. Tout enfant zaïrois qui naît doit obligatoirement avoir un père. Raison pour laquelle dans Zaïre, les enfants naturels n'existaient pas, monsieur Kwedi. Justement, je les ai renvoyés chez leur père géniteur. Monsieur Kwedi, je continue. Ils ont un père. Je continue, monsieur Kwedi. L'article 602 nous dit que le père de l'enfant, c'est le mari de la mère. Donc, mon client a raison. Vous devez régulariser son droit de filiation. Il fallait que Abakutana papa ba yo kana kasibo. Yesu kwa keko benga ipo yo sala nini siko la place wana. Nazoka. Papa. Hein? Allons calmement. Bah, botami awa maman la bango avec moi c'est ngai. Ça c'est un fait. Mais bah si ngai la maman la bango ke bazali bana na ngai tenga na boti bango te. Leur papa est vivant, je ne vois pas pourquoi est-ce que je dois le garder dans ma maison alors que leur père géniteur est là présent, c'est pourquoi je les ai renvoyés là-bas. Monsieur Kwedi, est-ce qu'il y avait des témoins? Est-ce que cette maman a laissé une note de justification nous servant de témoignage? Elle était mourante, justement. Hein? Monsieur Kwedi, Monsieur Kwedi, en tant qu'avocat, je souhaite que ces problèmes soient réglés à l'amiable. Mais enfin, je ne sais pas si je te laisse le temps de réfléchir. Mais qu'est-ce que vous voulez savoir? Quel est mon problème dans tout ça? Monsieur Kwedi, vous commencez à m'énerver. Le tribunal est bien placé. Bon, sortez, sortez s'il vous plaît. Parce que vous je te laisse le temps de réfléchir. D'accord. Un homme de droit ne s'énerve pas. Affaire expliquer à Moto, c'est qui. Non, dis-moi, il ne mange pas là-bas. C'est pas mon problème. Mais c'est leur papa. Pourquoi c'est mon client expliquer un problème? Je viens défendre son. C'est fini. Mais n'a pas dit pas voter quoi? Monsieur Kwedi, je vous laisse le temps de réfléchir. Je n'ai pas besoin de passer l'autre jour. Et comme le coup là, même gambo ndengwana. Mais ça quoi même gambo ngai. La tini vous pas tata boti bango. Il y a un problème ni. Oh, levé là là. Yo problème là ezaki makasi. Papa no na que papa no moto mususu. Mais nandimi yo parce que na que tata na yo mususu. Yenda yaki na yo nandimi. Bango peso oui bango na vérité. La vérité va faire bien le problème té. Bango fa na bango ah. Mais bango ko mettre gaffe au mangai. Na regarder bango. Bonjour c'est les photos na yo. Papa, problème na uteko yebsoka siko yango. Siko na yeko kutu maboko likolo pona nini? Papa. Non. Faut tala nanu. Bana wana bali exagérer, bana ko porter la plainte alors que balinga bumanga liboso ba ko quitter, si on va porter la plainte. Est-ce que on a bengani na ndako yo? Na ko bi regarder bango. Mais acte wana ba sali, je peux pas consommer ça. Avec ça vous voulez que je mange? Palia kati, papa, problème so PC leki na mokati. No mami wato. Eroko ile ngwe langu siyo. Hein? Ni na ngombe langu siyo na tongo. Poka no kusoka bilambo ya ngai.
na singo ngam ko na soma na mbongo na ngolongo na ngo okero boka ngo kuna na nini na suka kuna oka matabila mana okero tandawana singo to somba ngo singe kutaka boza ba mbongo na bino bele na singa bino mbongo na bino ekutaka kombe singe ekutaka kombe bisa ndo ko somba o tuna prende na ngai omoni na zandu na sana mesa na zote ka basinga wana nazomona nazomona lokandi na kita na tumolinga uzoma mamulugelanga yeyo kanzani na ndako singe kutaka menga ngo soma singa te me soma singa te soma singa sio ngala tika na boy naza bila baboni naza bila baboni ndako itende papa mo latelo so sana ngawa te yo mko tu akuta tutu tu bana ngala yawa yesa kan kuta nini ngala ko lula na soto yo solata ngabela dula kate ole na lata kana makuta papa bana kitambala kula mtu cha makuta makuta yo mko nsuna ndako silanga kama mko yo kusaba wewe bila bana bwata ngona sera yangu bila mala ngala somi shela na somi ngala shela skeba na bila mala ngala somi shoko poko na ste masomo mama oyo oh malembe sele balbabo ete aza mukuru balbabo ete onzape mama na bangote na defa kape bangote na somi tina na bangote mama malembe botika betika ndeni bila mala ngala tika na poko na poko na mama na binote babi tenda papa mama za mwana na uswa tomboki zana ndeki ya conseiller avant de kimia tara na inga na salia papa tara na inga na salia liputa na seto boki baye to boki na lata kabila mana ngai tout à fait là akino zo siko bila mana ngai so tindi kuna na suka poko na sange lamba bo yo boka yale so poko mboni tana so mata moyo zalaki mila mai obi kwe kuta kuna obi kwe kuta kuna tala tika munoko na miso mbali na yo miso mbali na somi ngo shego ko to kwa ngo sema qu'est-ce okoyoka mobali na ote vraiment tango oyoka ngate tala monela ka mobali na yo oyo lesa ka bangobe ko lezwa ke pa mama do fele mikono se le tepiko so ngombe makangu na yo olira moto sherika nga felo ya kao makangu na yo lukanga kana makangu mosa ba libane ako sakara na conseil mama kutumbo madame nalo belebo asabla flata na flata kate na senga kandi senga kandi mona ngami kono na senga bilamba na senga bilamba yo sanga na ngai ngina ko nzuba ba ka ko déchirer to sanga na ngai grand frère malembe tu traiter comme donner sanga ba biloko ba mbanda wana kata ayebana na ba wenze na basimo bateka bangulu na bateka ba tabana bangulu na flata do peto bakata inzolo ka kibula bakata mono nzolo ko ya kibula usaka na hati na zesu koma lo basa sini uzana ngo basa dusu uza taxi ki pointe mususu bienvenue kwa melaki masanga wate ngana yibale ngana yeo masasi ngana yibale yani ndakenda Londres nene esi ngana yibale bienvenue akosi famille ngana yibale osanga na ngai osanga na ngai est-ce que ko bimise men attends comme même sur bima bima bufana même kimia batu baye boyo ka baba petse no boyo ka bango alukaki yango tika yoka mama za mona na ozaka même na ndinga kolobela ka epo sobi yo mati pa mati finalement toza solution comme ndenge so saliki nduma saliki mbamba ni mfaza sango ndenge so moni wana ale sanga biloko marque na marque awa na zoka biloko gu o oncle na bango mutapesa ah non dek na bango zoro mutapesa donc na comprendre c'est nzoka bambanda baka na parler awa azo présenter au cousin au moins na grand frère moi na tata moi na comprendre nzoka makama nzolo kwa kibula bukundo kausela na makambo basa 12 ngina tanga bango uzoka donc 12 wana bazolo ba oba yakao mais oba mana libanda dans les 170 oui ba te moni ngai na ndo peso conseil moi c'est mibali donc kimia boye libane ba shirika ka velo ka kayo grand frère o nyuso za vite za confusion désordre boye kozala santé malamu ndenge nini uko-réfléchir ndenge nini bomoto izapi pokaka makamonso tolandeli yango ebongaka mutu ko boma mpe mwasi noko batiki na bango aza mwasi na yo obomi na yo parce que tout ça mon frère soko bomi o leta yesuso tala ngai ganda soko bomi okobala mosusu akoseme conduire okoboma ti okomaa combien et puis ekoboma moto eza interdit nzambe alingi bongo te eloko aboyi non il faut comprendre que oyo nyonso eza vie te nde na ndebisa o et la vie il faut faire comme moi nazwi déception naki mokolo ngai na yo boye tokoli 3 personnes toyebani bana kwedi na bakombo toza nango ti sikoyo mais à un certain âge bao bana non oza mwana kwedi te abandonne yo choc wana donc namoni eloko mosusu te nango kosala na vie mpona efface yango namoni mpe ndenge mosusu ya kosala te j'ai décidé avec l'appui ya abbé Robert curé ya Saint Joseph nakoma nanga prêtre parce que je crois nzambe azali les seuls pères où akoboyanga jamais où akowanga na bana na été où en tout temps toutes circonstances akopesa nga solution ata on a eu problème parce que ce qui quoi boye awa lobby
papa ozani a wanga na bino lisusu déjà moi c'est nazobo ya bino zabana na été et ça va continuer. Si que yo ke pa ya père. Ouais. Oya boya yote. Oh boya ngati atamko. C'est le même père le biké. Et au père yo le biara kaka le bi aide-toi. Non, loba Dieu le Père. Mais le Dieu le Père voilà kaka yeka. Éternel. Le bi aide-toi le ciel t'aidera. Mais si ko ye mo ga mutabaki c'est bien. Toke na match 77 alobi yo ozana ngwa ngai mna lobite meza wana toke bakufungulila yo yesenga bakupesa esiko yozo gene pane maboko na makolo yozo kaza mape ko noka lisusu ndenge noka kakala bato bacho banzungu cha ezuma bele le pupula chawa grand frère non c'est confusion ton esprit mais loko nyonso kosala ngana ponina servir ye na boyi ba vio na bala leo na kobala na bota plus tard oh non bana na ngate bana mutu mususu na boyi vio. Mais yo le colingo bal alors tiens Nzambe na premier plan que Jésus-Christ a guidé yo comme ça au sali bala bi aux avidé tala la wana tala yadi ko kima ba responsabilité ah bon non c'est ngai na kimkolo nanga na longo na koma amese la be ya brisque bo kanangi na yote on la commerçant on la Gabon on la Brazzaville non au komisiko yo mese la be. Ah non nani abe masamba abe maski nani batu baya makona ngaiti ngana na bastrata kama ngana kuma ngama ser kuna yo tela mutakata nzolo ka kibula okay no bebisa bango non kama maser tika yo message masumu kuna na kuva pam ngai c'est Nzambe so ngonge koki ki usaile même na kata ndako libala à condition que yo soigner comme to solo la yo tiko zo perdre temps yo ko talifelo ngai nazo na ndenge nanga ndenge na biso na koko mesela bete mais nazo vivre sikona na bit moko nazo landa bit wana nazo landa na kotala ngo boyi na ba pembe na ba stratégie ba stratégie et puis nzambe pas ko sepela nango Dieu le Père le biona non mais c'est Jésus Christ au centre ya ba stratégie na wana si ako sepela nango za wana utala wono sala sepela nango na yo pe o sepela nango gloire à Dieu non wana ko sepela ngana za mutu mona kaya peu ou n'est pas ko sepela non ceux qui za pour na lokumu ya Nzambe gloire à Dieu mais ça c'est musala salini nazo tuna ba stratégie ni nozo là yo n'est pas monsieur Balibane ken pas Balibane lelo lesa biso boudin na pokwa tour boudin lelo mais oyoka na bino zelo oyoka donc mon frère moi ton grand frère te dit que but nanga stratégie nanga okosepela nango ngana kolonga vie na kolonga maman ouais maman donc comme kate osalaka bonjour vous avez 50 000 là. Je dois donner un petit à Katsinga Maïwana Maïtondaki Mbolenoga. Il m'attend dans la porte. Oui, oui. Moi, je suis couché. Libanais. Ngana da Libanais. Na pesa papa la ngana zwa ke moso pe Libanais. Pesa kaka bon eza nini? Pesa 50 000 là. Attention na zo bisani. Pesa na 50 000. Makambo lukaki yango na kata ndako. Pongana samba ka mikolo nusa makelele lebi nusu. Na mulongo songo yo yelanga awa. Awa. Okopela liboma okakondona nelanga mutu mususu sima nango bazuba yako bweke pa inanga ya wapongana niyo kwa makandengo migonzo fana ganga tama muona mtu mkwana ke no mone langa utaka koma ndio ndio ngwana bilamba pa mobile ko tazama be ozoyoka ye oyoki esiko bibu oyoki ye yezoni yango bukaki yango mboka nini tokendete diplomate mobimba pays ezozela eloko mosusu epai na yo yokende nini pays nyonso okende kobota na kobota bana ndenge na ndenge tina japon kuna kobota bana boni boye eboko na Rwanda ça va grand frère papa ngana natiki bino parce que ambiance boye na messé na mon sous-outé. Je pense que je n'ai pas de temps pour Vandawa, na kende na sala ce qui peut plaire à Dieu. Na ensemble pour Nabino. Kutu bona ngaite. Bona satana bino na ba kutu ndo kuzanga ba. Au mon curé à Saint-Joseph, faut que ça cordoué na ngai. Hein? Abbé Robert. D'accord, ça va. Bon grand frère. Merci en tout cas. Vraiment en tout cas, priez. Non, ensemble la même fois parce que c'est vraiment regrettable. En tout cas, stratégie nanga na bit nanga ozali mama ozoswana bana nakolo biloko te bilamba osomela nango lela utaki poto wasopela koflate pa bato melinga naza lelamba biteni ozoyoka ndenge bazofinganga bilamba biteni ça c'est Sharouf qui m'a envoyé ndumba ndenge azosala mpona zo bilamba naye nango na ndako boni boyeko naliaka neliaka eloko nini otondesaka ngai ça va pas non
bana pimela inga mwana mwana senga ka subilo kona yo azali mwana mesela matembele na ngala pondu faut pas te rabaisser pas mwana na bota bango non na mama ya bisote on mama ya bisote na defi bino pete na linga pe binote bota ka binoko boyeba te pa bo uta tele mso pe mama na bino akosela kisimu mais on va kotika pa mbani soko lokota ye si tu en as marre ndako yo mais Bima bon vas-y. Va chez Cécile ou chez Clémentine ou chez Ultrasonique, je ne sais pas, en bas en tout cas, à ma tête, je ne sais pas où. Sors, laisse-moi la paix avec les enfants. Tu sortiras. Buku alupango sana kombo nanga pesa na maboko nanga alors nazoteka lupango oyo dudu bozokelela bino nyonso okana tala so ngamto na okende l'erreur que j'ai commise j'ai bozopima na ndako oyo na mundongo no asombo bokola na hôtel de ville na porte wana ayebi so ndenge nazama kile na ngai maputa charger bakati kana maboko tala citoyen kula mwasi azokende yo pe landa eka okondukela yango okondukela hôtel de ville sur la chambre yango pe ba chambre za la kati okondukela yango ba chambre yo ne benyo nyozo tikala kola banyo zotonganga ndai na kena kende wapi bokeleli nazokendo teka lupango pe mundo na kotekela yango bokozata na force ko mwana to ko benyo lo ba ko benyo na maboko nalobi mwasi no aya olala na mvoezolo basale lumba lumba omoni budunga mabapamba landa ibokende botikila nga lupango lokwa yo lelaki biso bana yo tikanya lupango landa lande bokende soki wapi obwelilaki kozwa biso ifale kutotika biso tovanda so tozwi ata bambongo ebele oye kobima obi bo nga papa na bino wana kutu si tozwi na biso mai nani kutu tozwi te omoni kaka babote toza nango tokolata bie bana na ngai ozoya ozolia na yo mpe wana mpe ozosepela okanisaki ya kopia biso je suis diplomate diplomate de l'antiquité vous avez compté diplomate, il y a l'antiquité, et ça continue. Si je ne suis pas en fonction aujourd'hui, Zali Mboka, mais je suis encore diplomate jusqu'à présent. Mais quel diplomate, papa? Le ministère des Affaires étrangères, allez voir mon nom. Je suis... Mais c'est la héroïne des gens qui est diplomate. Nous allons sous une élo comme moté. Pour le bilan, on peut pas tout. C'est honteux aussi. Vous êtes diplomate, il y a l'antiquité, tout ça, c'est qu'on attend. Attends, pas diplomate, bon, vous êtes. Ah, j'ai de la pierre taillée, vous avez diplomate. Bah, quand il y a ma coloté. Vous avez dit tout. Si, yo. Yebisanga mbongo boni nanu lesaki ngai yawa nalingi kovimba libumu te na makambo bato nakibula na yo ya nzoloko yo kata wana nalembi omonisi nga pasi mama nasangi ndaka libala omonaki te aboti bino na papa mosusu papa mopaza mabe oyebi yango te yanga nde oyo koloba omwana nde na osala yo okoyoka soki na ndako so naza te so bokotonda okoyoka nde na osala yo zele okoyoka angaye mama Indenda ke. Azaka na tinaki. Makindi po, ni bien ita pia mai. Donc quand on a besoin de mindondo, otindi pona au servir ngate. Ah, papa tinaki si abimi ala kinga ita bimi na ye. Mais avant abimi, pesa ndo kisa bo abimi na ye. Bonga siko maboko na memeli kisa za salite. Ye do to mai wana. Ngai. Bon, bien on t'attend, Suzanne. Yango yokoma batama tana posa mai te amena mai. Sigona kisi suna meka. Kisa kama, nebi kisa kama, bien mai. Est-ce que ningi sida ndo mulangyongo? Oyo ti tikala mingisi. Eko kite na bakisi. Mela natala. Si, ça. Ah. Ça va, tiens.
On doit me battre les faces à la main. Oh, il faut me battre la main et l'équipe. Il y a un rapport de Bibende qu'on a son ammoniani. Et alors, sécurité pour te mener avec ça. Pour toi, on a fait les gens, tu voles le penza dans la sécurité. Na bagi si pour la sécurité. Il faut me battre là. So, m'ta eu comptabilité moyen. Oui. Bah, tu vas dans la bouteille, bon. Okomi wapi? Qu'est-ce qu'on a qui s'en est? Obinenge yozo banga penza, il fallait ko banga nzambe ndenge ngwa. Tena usimba lisusu na memi ngambo. Mame obandi tiko bosa l'hôtel kata verte. Oh? Nous Canada. Mais batira on a kata ma yebi bien ko tira na mai banda kala ko di bandeko. Nini boy? Bosu be la retour à Boité. Na kamati kana tia ona risha mwezo toka. Kazira mboma usira kupanzana. Basa mwe. Na baksa mai ndenge ni penza mai nde batia kango limite mai yango wana na kubatsa ndenge ni to ya obesa kisi penza ka ba batsa mai ba batsa Yana wapi kisi kasina kezungisa pesa kisi uso melito saniso ngamona kubomba ngothi nesefu ngeke ngomba ngamuko uzo ndawo sosipoe plan kubomba na kezo mtsane mulanya mai ba metia na bomba kisi ngoyo yao lapho oh Nani huyu? Azali. Bonjour, monsieur Kwedi. Comment vous allez? La santé, ça va? Les affaires, ça tourne? Fatigué. Bon, monsieur Kwedi, je crois que tout ce qu'il a eu temps pour réfléchir. Et dans ces cas, si vous acceptez que le problème se règle à l'amiable, on prend l'affaire, on les classe, on l'enterre une fois pour toutes. Est-ce que vous me comprenez? Oui, est-ce que vous comprenez l'histoire? Bana babota na ndako yo. Papa bota bango azali. Naki côté même papa bota bango. Mais quel est mon problème dans tout ça? Voilà. Monsieur Kwedi, puisque je connais qu'on imposé client à papa ou évité, alors que mon client reconnaît que vous êtes son père légal, compte tenu des éléments que je venais d'énumérer la fois passée dans la Dalakia. Mais le papa là, il le reconnaît. Monsieur Kwedi, on n'a pas le temps à perdre. Donc on a beau régler le problème à l'amiable. Je crois que la seule institution est catholique, c'est le tribunal. Or, dans un tribunal, monsieur Kwedi, devant une audience publique, où on donne l'occasion à tout le monde d'assister librement et gratuitement, monsieur Kwedi, je vois déjà les inconvénients. Et c'est misérable. Eh, misérable quand je vais dire que ce ne sont pas mes enfants, c'est misérable. Ça sera une occasion. Et que leur papa est vivant. Ça sera une occasion, secret que M. Kwedi, Naza stérile, Abo Takate, Bazako humilié, Bazako ridiculisé, M. Kwedi. Un homme d'affaires de votre rang, connu dans la ville de Kinshasa,
Monsieur Kouedi, la presse à son tour ne va pas vous pardonner. Comment journée se base sur place. Ils vont publier des articles dans les différents journaux. Hein? Pour journal était comme et monsieur Kouedi, mais c'est grave. Banawana. Oyo rejeté droit d'affiliation à Bango. Droit de filiation, s'il vous plaît. Monsieur Kouedi. Mais au coût des dommages, Bango très et trop cher, monsieur Kouedi. Mais et ce papa-là, quel est son rôle? Le papa-là n'est pas connu. Géniteur. Le papa-là n'est pas connu légalement. Parce que personne ne l'a témoigné. Je parlais. Moi, je témoigne. Monsieur Kouedi, j'ai parlé et je m'en vais. Ah, en tout cas. Quoi encore, monsieur Kouedi? Donc, l'audience sur le jeune soyeur. Pourquoi pas? Place pour plus d'informations. Moi, je place de tribunal. Mais au moins, avocat, ils comprennent l'histoire. Ils comprennent quand même qu'il y a une gâte. Et c'est un peu de la beauté. À vous de réfléchir. Bon, personne à 48 heures. J'accepte. On dirait que je suis un gambo, n'habité. Na lobby, hein? Tata na bango azali. Et puis avec tata na bango. Mais bana balingi na bango yete ba yebi yete ko di ba. Est-ce bana tina ko inaye? Olinga bokende kuna nga okende ko sambwa. Donc mtakosa boli bana mukile zaka ngai. Mais ozomona ko yo bokoli bango. Lifuti na opesa li. Zongisa bana makolo no baza bana na yo. Ba yo vendre son ndako yo. Ata ba vandi ate ba mapango za lebele bake ovanda. D'abord va bon mangai, somme d'arrêter que vous m'avez zongi si à bon bien si. Mais ma pas vous savez qu'elle est à le pain sur la kiova. Moi ça va encore parce que n'avait pas où t'as qui la beaucoup lié. N'avait qu'à moi n'a été bien quand même n'en demi. Maman va nous sur un toujours le bagage. Obi ke bazoe bisanga ngapi na lea mtu ezo sala ngapa. Kutu ngwala bene ba fiançailles na ye. Ça va encore na ko supporter liba na ye. Maka ma fiançailles on yo supporter ngo nganya lo bana bazoe bisanga ke basi ba ke kuna na zone. Hein? Basali mariage civil kuna na zone déjà. Na ko yoka ka ngo yoka. Na ko ngona ba. Donc basi ba yebisi yo bombi lisusu makambo. Na bombi yango ba yebisinga ka belelo yo. Ndiye bakosa mariage civil sans que biso toyeba. Le bakia tata na ye. Na yebite. Tata na ye akini kuna. Ye tata ngutu na mona ye bana. Bo kina nani siku pisi mariage civil za ba parents frères la présent. Bakina bana. Na yebite bandeko balobelinga kutu bazo kama ngake na pesa ba mama sana nazo kama ngo kama. Oh complicité ya mboko ya grave. Donc moi pia on peut confiance ça ndenge na la méfiance na ndako yo. Même les Cambo pour moi, na yo bombi au Cambo. Na yebite. Vous avez un bon vidéo basi. Ndenge mo soma comme na zemi, na yeba gite, mitam zemi ko bima, yo ko ka mwana ko mondi. Bonjour papa, bonjour maman. Eh, yaka na no. Yo sama bala ko to yebite le ko ni wa. Hein? Muzungu na sali ba no kitoko batbaya ebele na recevoir batwa na lokumbo pe o mwana o kolibira kata ndako ozungu sama bala fito yebite. Na za kite mali ba. Ba para bazali ba ogirete papa na bio. Hein? Mais alors, dès le soir, on dit quoi? Gars, la confiance pour le décevoir la souvent en bruit. Et contate. Mais pas quitter au Gosamba, on dit voilà, Bonjour papa. Bonjour maman. Bonjour papa. Monsieur quoi? Il y a un homme de là, t'es maman Cameroun. Il me t'accompagne dans la bala. Il y a un homme de là, tu
Yo usanina, d'abord usanina. Mendo. Hein? Bon, le billet est témoin. Mais alors, avec usanina, soit qui témoin, qu'est-ce qu'il vient faire? Qu'est-ce qu'il vient faire ici? Hein? On le met dans la ville, on a? C'est-à-dire que. C'est-à-dire quoi? Bon, ben, non, yo. Nini? Ben, non, yo. Mendo mpo na bominga nazotala ozwi likongo tobinga na motema mpo nini Masasi yaka yo uvanda vile tu ko singa pardon bala mo so moni papa comme ce comme baba ozomona na mti faina senga na mama liboso singa ka pardon maman pardon dimbi sanga na makamno so le kakiawa soki nga nasalaki mabe limbisinga meme nasalaki mabe te limbisanga kaka oto bani mpe mbula sika olimbisi na bolimbisi nazopesa yo nakosenga bapardon wana parce que ozali maman a deux titres oza ya liboso mama oyo abokolanga awa ya mibale ozali mama ya mwasi na ngai donc bokelo na ngai on yango na bi ozali mama a deux titres vraiment na bala on na bala na sa mama soni te funa bala ba ba sepela na malikamba ko lingana sala ba aventure te mais faut ali bala solo oyo batutu ya famille bakondima tu bakosepela nango na bale na ndenge bien batutu ba donc papa pardon na ndondo soki papa omoni testament asalaki kuna mpe subilo nyonso nasalaki testament oyo mpona pesa biloko na ngai nyonso na eloko de décevoir ngai je ne sais pas encore eloko na kosala na yo nazomona ngo nasina balingi pakula deja je ne sais pas plus de testament et vous n'existez plus, vous deux, ici, tel que vous êtes. Na yo na mama na yanga, na mama na yo, bokongina, bokamate biloko na bino bobimi na ndako oyo, et boke libera botinga ini na ndako oyo. Ndako na wana biloko na nyonso, na kopesa ngo na bato ya Caritas, bato babola, basala ngo nde balingi basala. Ngala ke na ngai na kovanda ke na kovanda, nazala calme. Na mata ko servir nzambe lwana lobi boye bobimi libanda malembe na kana porte ngai mama mobali wa mutu mabe ozokabeli mutu eloko siko komo obeko boto nango lisusu esa apele komote masasi nde tobandi mpe ya biso sika vi na biso malembe ka tobanda somba biloko na biso moke tika nanu nazoresone nanu makambo yango bapere balinganga te bamere balinganga te bosiko nga na te tokobandela kosomba vi na biso malembe nzambe akosalisa biso tokobanda ta bongo sikoyo akamati biloko apesi nga sikoyo ando botolanga botoleli yango lisusu po quand même koyo papa na sengi pardon ozopasula susu mikanda opiaki mwana na yo ezopianga bolembo. Et voilà. Félicitations, mon fils. Félicitations. Il fallait en arriver là. C'est qu'on commis. Mais que moi, nous y a doudou. À cause de les stratégies et tout, aux anango, le la papa na yo. Félicitations. Non. Puis il fallait quand même, oui, c'est là qui aussi au bal. Mais je viens de l'apprendre, on a yo. Mais c'est bien ça. Tu as l'étoile de Doudou Ngafura. Voilà. Ça, c'est mon fils. Non. Zana Makila. En tout cas, je vous remercie, Mbanda.
pour avoir accepté moi Nangana Katanda Koyo. C'est très très bien et félicitations. Alors, wana tout ça la fête Yamakasi. Wana to yo Nangana yo. On fait ça. Bon. Tu me les payeras cher. Tu me les payeras cher. Masosi zona zo bleu na. Bo bima. Beta wa. Non beta wa ta na ngai. Non beta wa. Ozo baluki no lisi. Oza o tema chance na vina ngana makamna ngatu ba stratégie to benzo. Na beta wa ta na ngai. Na melono avec na tambe. Banda na kuta mutu mona katanda ko isuste. Na kuta mutu tena katanda ko quitter la ville. C'est quoi? C'est quoi yo sko zo ba bongo to yo kana ndo ndengo wana. So mba to yo kana ndengo wana. Ba bem sa vina ngai ya. Utongo no sama mabolingo ngamna no sama mabolingo. Et Yom dans la base de ma camioto. Un papa irresponsable. Un papa irresponsable de ma camoutou. Comment t'as le moi c'est camarade na yo. Zomo na mo bien. Est-ce qu'on vit à bas na tu baby? Est-ce qu'il passe parce que belete na kisa sawa. Au moins ni bangote. Il faut pas ta moninga dans moi c'est même azana yuma. Azana yuma na buyuma ni ba metana na ngona na buyuma. Mais on doit moi c'est ubotaka. Ubotaka moto azana yuma metana na moi c'est. Tika na buyuma na ye buyumeri na ye afana. Yonde ubotla ka ina mulili ubotla ka ina mulili passe la na ye des enfants. Mais venez voir mes enfants, venez voir mes enfants. Na mutala bazo comme ya boti boti de voilà, elle est petite cotisation de mutuelle tout. Or que yom de ubotla moi c'est. Un papa irresponsable. Je suis comme la vie dans la vie. Nana pas la koto ma benaki ne kuna mabe. Voilà maintenant. Je suis diplomate. Je suis diplomate. Diplomate et antiquité. Laissez tomber, Banzela wana, laissez tomber, Banzela wana, laissez tomber, Ezaleli wana, na bondeli yo na fukami ye, laissez tomber, Banzela wana, laissez tomber, Ezaleli wana, gome, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala. Laissez tomber, Banzela wana, laissez tomber, Ezaleli wana, na bondeli yo na fukami ye, laissez tomber, Banzela wana, laissez tomber, Ezaleli wana, gome, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala. Laissez tomber, laissez tomber, Ezaleli wana, na bondeli yo na fukami ye, laissez tomber, Banzela wana.